Congo Zibula Meso TV ya la reine Omba, mopepe oyo bato bapemelaka. Bolingo vraiment soki ezalaki ata mbongo, me nasengi na la reine Omba pesanga ata alumenia. Mama yo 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 yo, otomatika ba mama la reine Omba, mokonzi ya ba mama la reine Omba. Chiparando denjusa elakisanga nzela, emeka saka merveille mila e mama wongo ya mama mama e. Mama la reine Omba, balobi oza mopepe, bapekisaka moto apemba te, wumela. Mama wongo la reine Omba e, la reine mama e. Puissance Jiparano nde makambo Afrique eza mboka na nga, Europe pe komi mboka na nga. Vraiment pena na kobanda émission bongo te sans que nabwaka ba auto bapesi nga chance ya émission oyo. Napesi pena la reine Omba, la reine Omba automatique ya ba mama, Nzambe ya ba mama, vrai chéri, mwasi ya pembe, mwasi aleki mokili momba. Napesi pena maestro de Bundes, maestro de Bundes, vraiment pena prêtre ya mokete. Donc ye mutu akangi pena Europe wana maestro de Bundes, na ye pena susu koto oyo vraiment nabwaki mutu lokola Evariste Abdallah Mavinga, nabwaki pena mutu lokola Laurette Mupala la Tigresse, nabwaki pena Aimé, Aimé Kasaka, nabwaki Emeraude Libanga ya Talo, Emeraude Libanga ya Talo. Vraiment pena bokolanda Jiparano na bino la fan du PA buka lokuta te. Lelo na bisa bino na oyambela bino artiste aza likolo trop, na yambeli bino animateur aza pena chef d'orchestre Eclipse Mososo, Eclipse Mososo, Yesu ya ba animateur tout. Lelo tokoyeba est-ce que azalaka Yesu, est-ce que boyeba nga na émission Jiparando. Vraiment pena na pesi bata poto tout mbote, na pesi Congo Zibula Meso TV mbote. Bo abonner, hein? Bokota kota pena, bo s'abonner pena, bokota pena, bokota pena na kati ya site oyo, bo s'abonner trop. Jiparando la fin du pays na bino aza na kati wana, na kopesa bino bilengi. Vraiment pena bolandalanda vraiment, hein? Jiparando ne makambo, la reine Omba automatique, Congo Zibula Meso TV, Aimé Kasaka, landela pena idéologie, hein? Maestro de Bundes, landela idéologie. Ngaka o leader, hein? Botika pena makambo wana, tata na bino journaliste na bino, Afrique eza mboka na ye, apekisi bino avant tout ogangela mutu na te, vofinga mutu yaka pena pa tata na osenga permission, ngande tata na bino mais bomo dérouter, bomo gaffer pena. Vraiment pena na yebisa bino na yambela bino Eclipse Mososo, chef d'orchestre Yesu animateur, bolanda siko Eclipse Mososo mbote. Ouais, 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 ouais. Salut mon frère, ndeni ko ya. Pepele, na moni yo siko boni santé. Ouais, tranquille hein, kitoko, donc par la grâce de Dieu, tout va bien. Vraiment pena to banana bongo te, na meko tuna na eloko mo ezo mbrouiller pena citation ya ba journaliste akini. En tant que yo musicien chef d'orchestre, lelo ozomona ba journaliste ba komi bato ya ba bato. Eh, journaliste, ami pesi kombo ya président na biso. Eh, président JB Mpiana. Or que président JB Mpiana aza muta buzoba te, président JB Mpiana aza muta mayele. Mais lelo journaliste a pesi kombo ya président JB Mpiana, moko mofinga no susu ba leader mususu. Est-ce que ça pena na sens? Bon, omoni to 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 ça na problème mo makasi na surtout en Afrique et puis précisément au Congo quoi, donc bah problème il y a maturité et puis il y a éducation de base, mais belé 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 belé, donc j'espère peut-être né président sous Félix il y a sika ayebu ya rouge changer ba norme là parce que il y a président bato nyonso. Il faut que moi ordre la presse, surtout la presse désordre il y a trop quoi. On sentit que ba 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 comment ba bossa musana ba ba comment ba tabakan. On sentit que yé maintenant dans camp oh avec sa face na bizale na couleur ma muto. Or que soza muta presse soit censé que ça neutre, on neutre ça boulot non normal obi ki opé cette formation. Boy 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 bon. Et le monde on a mimi na ba Congo pour na pays mususu tambola ba Kenya ba Nigeria ba wato kina kina ba poto. Na mona makambo te donc Congolais na habité bon. Bon, moi, je vais me ça bon, peu 600, mais ça, le mot, et qui ça boulot, la nous, presse, oh, donc, bon, donc, bon, bon, qui sa valeur, quoi. Donc, autant que ça, maman, on prend plaisir à battre, moi, à poto, battre, à quoi, c'est mais au moins, tu vois, maman, go, tiki là, t'as, et sobé, na, c'est, c'est, bah, ça, boulot, na, bango, et puis ça, ça, là, na, donc, voilà. Vraiment pena merci l'équipe Mososo, leader na bango, eh, pena charge ya ba chef d'orchestre et tout. Vraiment pena eza na sens te. Jiparando pena ekotelemela bino tata na bino tout, atelemeli bino ya te opesi kombo ya président Werrason. Président Werrason azalaka moto ya respect, président Werrason azalaka moto ya discipline, président Werrason ayedikaka bato, ayedikaka masse, akonseyaka mpe bato. Mais lelo oyo opesi kombo ya président JB, président Werra, omipesi kombo ya président Kingandi, ozomanke no bato, ozofinga no bato. Yo journaliste, garde bandi na yo. Vraiment mpe nosalaka mosala noki journalisme, garde bandi na yo. To na posa te lobi otelema ofinga leader moko oyo akofinga lisusu leader moko songolo. Jiparando akosokipe na ye. Natelemeli bino tu bajournaliste tout oyo akofinga kaka o nafingi leader Kingandi, nafingi leader Kingandi. Baleader tout baza baleader na biso, eyala baprésident na biso ba Héritier Watanabe, baprésident na biso ba Fabregas, baprésident na biso ba Robinio, baprésident na biso ba Félix Wazekwa, ba baleader na biso. Fo biso nde tosala tu, tosalaka makambo eza normal. Ndeti Jiparando alaka ya mutu te, nakoya koto bapanzi na ye, koto bapanzi me na na ntan ya kofinga te. Vraiment mpena natelemeli bino liboso oyo nakomona su atelemi afingi to alobi mabe Jiparando, ntango oyelo na TV eza mobulu. Napesi bino tu bambote. Vraiment mpena chef d'orchestre, tokende mpena mbangu te, tokota mpena malembe malembe. Lelo mpena na yambi oyo na 2019, Jiparando aye mpena kotala yo, mpo Jiparando atambusaka jeep. Lelo mpena toyeba nanu makambo oyeli biso su ya sika, mpo ya kala deja tomonamona. Mpe makambo nini oyo oyela biso mpena na mbula oyo? Bon, déjà année oyo baza déjà kosepela, baza mpena kosauter. Donc bodécouvrir sikoyo mososo. Donc nakomi sikoyo kobimisa batalent caché na nga ndambo ndambo, parce que ti lelo bato babengaka animateur, donc animateur la Cultura Pays Vie. Donc mais tout sikoyo bodécouvrir nga na facette na ngai ya chanteur. Boyokama place nayembi, donc basurprise nayebi bino bamélomane ya bonne musique et puis bafan to ya Cultura Pays Vie. Na album oyo boza mabe, oyo tosala oyo boza mabe, boyoka deux chansons na ngai eza na kati. Donc na signé deux titres, bokanga bien, deux titres. Moko kombo nango ezali Notaire de BX. Notaire de BX wana nayembi, toyembi na Monstre d'Amour na bamusicien mosusu. Titre yango eza Deux fois maître. Deux fois maître wana naza en featuring na Depuis Pomba ya Nuance. Mpasi azali na souhaité ba bonne guérison, parce que santé dérange mo moke. Nayebi ke Nzambe asuka ba bonne guérison, mon frère. Osenti ke toyembi ya nyama na Depuis Pomba, donc liwa. Donc bamélomane na biso oyo Cultura Pays Vie, en particulier baoyo balingaka nga mososo, bafani na nga, bozala pressé te, mais bozala prêt. Lo nayebi no na ane oyo sika yango wana boyokanga soko ndenge nini na oyemba. Natie deux titres na kati ya bonne boa mabe: Notaire de BX et puis Deux fois maître, nasali featuring na Déplique. Vraiment mpena ntango baotala yo, malgré okoti mpena su na charge ya bakoyemba teke chef d'orchestre, mais lelo toyebi ke chef d'orchestre yo nde ozalaka na charge ya animation na Cultura Pays Vie. Mais lelo tozomona Eclipse Mososo oza te na jeu. Lelo tomoni mpena ke nde toyebelaki, nde tosatandaki, toyebi ke yo nde moto osimbaka mpena charge animation wana. Mais lelo totali mpena générique, yo oza te na jeu. Tomoni mpena ke ozwi ka parti moko boye mpe oye kosala intervention na katikati so na suka, elekeli bato. Toyebi te esalami bongo pourquoi. Oh, bo bato balingi sikoyo nini? Donc bagénérique nyonso na bango kaka nga moko ya na sens te. Toza na bajeune frère mpe bazoluka mosala, il faut opesa bango baespace, comprend? Faut pas ozala égoïste na vie. Nga na kotia yanga su te ke oyo nga naleka deya baniveau ake ya talaku. Nanga koma naosala makambo oyo baanimateur mosusu baosala, oyo basala baorchestre na bango, bakoma bapatron bagroupe neti ba Bill Clinton, ocomprendre, babrigade Sarbati, ocomprendre. Wana Nzambe na bino Bill Clinton, Nzambe na bino. Ekufe nango te, ye azali Nzambe, donc azali Nzambe ekufe te. Nga mpe na Yesu, donc problème na yango te. Wana baza bato basala, batiki batrace na kati ya baanimation ya Congo. Donc aza na plein droit nyonso ya komibenga Nzambe. Et puis encore une fois, en passant, en tout cas na ngai vraiment remercier Bill Clinton parce azali, parce que apesa bato ebele misala vraiment quoi. Donc apesa bato ebele. Neti banani oyo apesi misala? Donc baa ebele, baanimateur ebele apesa bango bamisala, comprendre. Oyo lelo ke mpe soki babima mpe, c'est grâce à Bill Clinton, tu vois. Po baimite na démarche na ebwake na makambo nyonso, makambo tutututu. Donc vraiment félicitations, mon frère, deux fois te. Yango moni nga kotia so ba niveau te, parce que nga oyo makambo oyo babili banani baosala en tant que bapatron bagroupe, nga mpe naosala jamais na kati ya Cultura Pays nano ezala te. Donc naoyemba, nazobwaka. Donc c'est normal mpe natikela baleki mosusu mpe baye neti bacascadeur baza wana, banibo bafungola, ocomprendre, bana bato baza bana mposa mpe bayoluka mosala. Donc talent bakangela yango porte te, jamais nakozala égoïste wana. Donc ekomi kimotema mabe, ocomprendre. Il faut babwaka nga, bayokanga trop et puis bayokanga mpe su kaka. Bon, nasali kaka moi jeu mwa moke, monsieur na madame boke wapi kuna so te na baconcert, makambo esala bato. Donc tosobwaka déjà trop cri wana, boyeka moko eza déjà éducatif, ça me suffit. Eza te na bana obwaka générique mobima tiese bamakele, non, non, non. Tike mpe baleki basali baje, tokaboli mpe couleur bien. Donc so otali même na rumba mo boye tolance mikolo oyo toyembeli honorable Alita Chamala oyo monsieur Kukela, tobimisa mikolo eza na YouTube partout partout. So otali rumba na bakere na ngam nasali yango, balikolo nazoyoka na ngam nasali yango, toyembi ngai na Kid Padel Mapata, chanteur na biso, chef. Parce que tokoyoka yango te. Chef na biso ya discipline. Donc oyoka bakere wana eza wana nini ye wana e ye wana e Alita Chamala, moto nalingaka ye wana, balikolo yango nabeti yango. Donc des fois te tomatita nga komi na niveau mosusu. Sikoyo ntango ozoloba okomi na niveau mosusu, vraiment mpena papa Kisi, mobali ya mama Ester, nde makambo alobi na tuna yo kotala yo ntango ozomibenga Yesu ya baanimateur. Mais lelo baanimateur tout ndenge baconsidéraka Bill comme nzambe na bango, mais yo baconsidéraka yo te, mais yo oza Yesu na bango, esalaka yo mpe ndenge nini? Animateur wana esi bana yango. Animateur tout presque. Bon, etali kaka bango moko mpo vérité bachange yango te, vérité mpe bakosa yango te. Moko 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 mpasi aza na kati ya motema, nayebi ke ah wana diable epe wana Yesu. Mais ebele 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 naza na bango ebele ebele oyo tant tozala mpe na bango. Ah, TV des fois te, ma vie en tout cas, baloba bareconnaître, bapesaka valeur. Bill mpe aza naza, c'est un grand. Omoni, Kongo oza mboka moko boye, donc il y a trop trop de gens, bato bapeta bacable trop quoi, tu vois. Ozwi motu ete babile basele oyo ba CNN bamboshi basomono baa bato basali. Ozangisa motu moko, Jesak Chipo. Baa bato basali makambo ya minene na kati ya animation. Ozangisa Jesak. Mais omona motu moko mpo aleka ne ya TV boye bu awei mpo obwa ne Bill. Omona motu mpo aleka na TV abe aloba aomikumisa ta aboyeka ata soki acrime moko ma oni komikumisa ye danger ye soki nani yango wana ye soki mokonzi so banani yango wana oyo moto aleki nga na obwaka na Kongo aza te. Mais aboso bajuna mbafu kopa nga so wana vie juna même animateur ebele baza boye, juna mofa abengaka bango te, juna kobenga. Mais nga avant na mavi abengama na appel vidéo pa petit, omoni yo oza général na ngai, donc na content non deux fois vie na so moto ya grand mo azoconsidéré boyi mwana moko boye kutu. Donc kutu donc non, tosala te eloko moko te ya musique ya Congo, ondima ondima te, mais je m'en moque, je m'en fous. Mokili nasi na confirma, je n'ai plus rien à prouver na animation. Kobanda na banda makoke bakobanga monganganga iyo éclipse solaire asimba bakutika ye nzotama nzotama ye nzotwe. Po Yesu na. Bon, ti lelo ta biso osala trop po toke mikili tobeta na obeta nini yibila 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 naningamba yo yibila nkotwe yibila ngodo olonga babiloko ebebi na bwaka bwaka bamotele bomaliaka na fulu babiloko banini ba ba oh nzakomba oh isei oh isei onjokela isei mama oh isei kompa ba ba akuna mwasi nzole tatu yoyo ale moto aliboma aliaka na fulu e ah tobina. Moto aliboma naliaka na fulu, obwakelango mpena ndeti nani? Wana eza bainspiration, bilo oyo Nzambe atinda yanga na WhatsApp, parce que nga bacri nanga Nzambe atinda yanga na WhatsApp. Ntango eyaka mamo pa brua grand mpe tokola tindi neti fimbu, Nzambe atinda yango na WhatsApp, nafandi kaka boye na rep boye pa bor. Bato babi fimbu ndire ezalaka na oyo ya yo te, ezalaka ya ye moko président. Nabi siko yo ntango oyoka fimbu, oyoka mu wana ebwaka yango. Babi vraiment président Wazekwa moto apesaki yo fimbu wana, beta yango. Mais nabi papa Wemba kutu, papa Wemba, vieux beaucoup, papa Wemba, on comprend, vieux beaucoup, grand prêtre de tous les musiciens, Wazekwa azala apesa banzembo, akomi ma nzembo, apesi na nzembo, apesi aganga mpe tokobela Félix Wazekwa mokuwa bango. Ah, ebo ngai bapesa ngai lote, biso toza bachantre. Yo so bapesi oloka yeba kasi bwaka kasi esimba ti. Kasi yebenga siko mos sainte ezali na ngai te. Longwa na ngai. Siko nde olobi bo mos apesa nga nde apesa nga fimbu bongo. Luka siko bapesa siko animateur mosusu ta mosusu ya orchestre mobo. Bayele ba fimbu yango bwaka yango obwaka yango ndeni. Yo sakana. À part ça lelo lelo Jeep Arando abuka lokuta te so pena natambusi Jeep lelo mpo bayebisi nga susu babi yo pena ondire na animation osili na yo oza su na création moko te ya sika lelo président apesaka yo apemisi yo mpe nano apesa bao ya sika yango omoni ke nakima na kaka côté chant mpo animation esimba. Na vie il faut évoluer. Parce que nesi naosala makambo oyo baanimateur bakoma deya baleader baosala menga naosala na kati ya orchestre. Ya osala na motya banzembo oya mamba sérieux te. Tozali soki baanimateur tosala so baanimation moto apesi mwa mbongo mwa 500 $ mwa nini okota si tobwaki epa soki masolo ya minene moto apesi so jeep ekuba pena moto apesi so 15 000 balles osaleli nzembo o comprendre oza baévolution tokotika standing kaka boye te na eso nga na baanimateur ya Congo kokomprendre te bato toa nde moko te toa su ndenge moko te. Moi, je chante et puis j'anime, comprendre okoma ekomi bagrosse affaire omwa babasket nabeta te ya baversas banouvelle collection ya sika me tokende na supu to te me naobetaka tout en versas. Or ezaki mpo naosola na bato oyo baresponsable yo ozwa motu ete Umberto Kitabazo wapi yango notaire de BX moto na yembe nzembo okuta ye omona neti ndeni aza na WhatsApp te aza na Facebook te ye kaka appel normal sikoyo oluka numéro nyonso ozwa ye mais soki moi nga mosusu nyonso wana bato ya bongo bashiko olobanda deux fois maître okutani wapi yango jipe oti Canada bu ye kini yo mona bablague. Donc mamwana banimation eza biloko tosalaka jango eza neti donc eza neti eloko moko boye oyo deya nasala yango nayebi ndenge donc eza neti eloko moko nga na créé yango par exemple neti eza neti na créé eloko nanga moko boye donc nayebi yango de A à Z otumba tosala kalinga nana découvrir bahorizon mosusu parce que na vie il faut koévoluer. Otika kaka tala kaka epa obwaka obwaka baklia tika jusqu'à quand okola ti tu vois il faut progresser na vie. Soki ozoprogresser na vie soki baloko oza na kindoki na sorcellerie yango baanimateur mosusu bazalaka bon neti babiso toza na so grâce Nzambe apesa biso bachance na vie tozwa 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 mingongo ya koyemba donc il faut na profiter nango. Baanimateur mosusu baza na mona vo koyemba te ye asuki atalaku asuki wana un point barre so asimi koyemba bo ngombe moto ayemba to ligorodo. Donc nga ntango azwi mwa opportunité wana il faut nasalela yango. Donc encore une fois naza moto pilier animation na kati ya Cultura PV natikaka devoir moko na Congo mpe na monde fimbu animateur oyo asala cri olela fimbu ayemi na napesa na mbote parce que eza cri moko boye oyo léopard tobetaka lobilobi ya bakambo babinani. Toza combien d'animateurs na Congo, combien de groupes na Congo bagénérique ya danger mpe ezobima Congo ya baorchestre mosusu bato baobeta baanimateur mpe ya danger bayebele mais so omoni eloko neti fimbu bagrand star baoreconnaître yango faut quand même kofélicita moto asala yango. Donc nana eloko aprouve te oyo mosusu oboyi kaka cri moko mais oui nasali trop ta neti eloko neti fimbu wana bani yala so ezali na mboka mosusu menga lelo nazwaka batrophée par-ci par-là parce que eza cri moko boye na ndenge mabe te bato mosusu oyo bayebaka mpe Congo bazotya ma RDC maka te à partir kaka cri wana na danse wana baye otya bamotya miso na football congolais et puis na RDC omona bachaîne ya minene neti ba Sport talaka Bein Sport eza chaîne ya mindele ya biso ya biso te na Congo bani tofandi toyoki tosa chaîne na biso eleka chaîne na biso Couleur TV oyo na salue bato nyonso batravaille. Chef du pro Moscou Kabongo. Moscou Kabongo bango tout donc ya parmi bachaîne oyo ekangi Congo quoi mais eza bachaîne eza bachaîne ya mindele Bein Sport osantima mondele mpena vandi mpena boye na bajoueur babetaka bachampions league baosala débat sur fimbu ya mo faut toloba. Donc mo so nalobi boye te motu mpo aloba ndenge mpe aza te parce que bato ebele mpe esoka bon ah ya sala film yango ndeni donc mposaka film yango elongwa bato babosana yango mais elongwa mpe te mposa etika de éternellement pour preuve bakambo tobina yango osentir star monene neti MHD MHD nde omona bamaître Gims badaju banaza baba baniveau moko wana bastar oyo batondisaka bastade rien qu'avec public blanc baminele oyo baka musique na bango mais MHD wana ana double disque de platine ocomprendre. Vraiment mpena lelo akota na lisolo moko na tuna yo lelo mpena. Sasa te abeta na nule MHD asala banzembo asala carton mokili mobimba bayemba petit so Kongo bayemba yango mais abeti concert concert esili na boye azwa asala playback ya fimbu et puis azwi son oyo nga oyo biso obetaka na Congo atuma bamindele: est ce que vous connaissez fimbu? Bamindele bagangi bango atie kwadin e kwadin soki osakani fimbu yo mona blague équipe nationale ya France babina na Champs Élysées moninga Congo tellement. Toza na richesse moko tobotama na yango, il fallait batangisa biso mpe na baclasse, mais baprof abosa kotangisa biso yango. Richesse ya richesse ya kimotema mabe yango, eloko nyonso ya bien na Congo, moto yango akomisa yango kaka faux. Donc na Congo balingaka balukaka bazwaka na mwa faillite moko boye. Soki osala eloko ya bien, moto akomisa no aza te. Mais vraiment, désolé, Makuta Didi quoi. Vraiment pena vrai chéri, vrai chéri, vrai chéri, eh, vrai chéri pena nani Tina, eh, mwasi ya Dede Coco, eh, ma ya Bundesi. Vraiment pena napesi yo mbote esika oza. Nabwaki pena yo nde makambo, nabwaki pena, eh, vrai chéri papa mwasi ya Poro de Bundes. Nake pena koto oyo Eclipse Mososo. Lelo pena toyelili vérité. Lelo pena Jiparando abukaka na ye lokuta te. Naye pena kotuna yo lelo, yo pena relation na yo na Gesac Chipoi ezala nini? À part ça, Gesac Chipoi mutu nde azwa yo, apesa yo kombo ya Mososo, c'est vrai to faux? Jesaka azwanga neti ndeni kitiri eza ye te. Ye mo mpesa na mwa mosala waze kua, azwanga neti ndeni kitiri eza ye te. Jesaka créa orchestre te, ayebi ndenge ku kitiri ebanda te. Donc ayebi kutu histoire ya kitira te. Ayaka nde koya et puis bazwaka ye danser, après bayo former na kati ya culture en tant qu'animateur, ayo comme animateur, tu vois. Ngai na ya nalonga chez biso na palin inde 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 wana. Ntango naotobeta na Delta Force, nalongo Delta Force pa Juno Mbafu, mon vieux que je salue déjà. Telaka deya baseka na mwa moke, me nabwaka na Juna Mbafu na album ya Tonnerre de Bresse. So otiango mpona okama Juna Mbafu, masima motema ningisa moto takadaka leki banga mokolo ngama nabimi kisaluki ya mbote keukubadilange ibune ya solo ibune mame akisaluki ya mbote maison masia wana. Naza idéologie, donc na bien formé par Juno Mbafu. Donc ntango nayaki tira pe na otya panique potaka na tokota na ti. Panique, kasi Jesaki nde moto azwaka yo, mpo Jesaki abi ye nde apesaka kombo Mososo wana. Mpe en plus, ntango yo olobaka ke Yesu ya baanimateur, seke totalaka babile banani banani, parce que niveau nini oyo okóma nango na bile, tandis que Jesaki moto azwa yo, apesi yo so kombo Mososo? Te, nga Jesaka kozwanga te, parce que orchestre na soki orchestre eza ye te, culture eza Jesaka te. Ayebi nini ebandela culture. Ntango waza kosala orchestre na ye, azalaka te. Comprend? Ya koluka mosala ndenge toloba wana, ndenge ayaka en tant que danseur, ape baforme akoma talako. Moi naoti Delta Force, c'est pas grand prêtre Juna Mbafu. Naoti oza formation na boyiki oyo natoba ona Tonnerre de Bresse. So otie Tonnerre de Bresse, oyoka nana mpe na telefone ve atindela yanga pa na ye kitira, na otya panique na kitira. Ataka na oti na formation pa Juna Mbafu na ye boye bouche biso na bapapapapa ti baba ote poto ote de funa wo nakuti bakanga de ataka nakuti bakangi ba instrument rep esili ate na animateur bani nabetaka elo mo libanda boye. Bavi na mo bazali libanda, bayebi masono babeta oyo T5 ambassadeur. Bato ma batali oyo bazali na porte, bato oyo bakotia ngama na kati T5 ambassadeur na mascotte gros dossier ya comparateur na biso bu vieux petit mo aza libanda kuna, misika abeta biloko mwa kindoki. Ah, bokotia na bakota bakanga derrière instrument, bozosona instrument, toyoki nanu bato mosusu ayoka nde ezala osuna osuna. Mais ntango na nsima micro, je te dis mon frère, ezala liwa. Donc dégâts ya nyama otaka ntango nabwakaka mbala moko na ntango bakati kaka buma mo babenga bango, pesa kombo, baenregistre bango nde eza tozwi okoti mouvement. Donc mbala mo monstre, moto azwanga mbala moko monstre wana, c'est un Jos Die na chef d'orchestre. Surtout ba Jos, Jos abena ma mopanzi aya ndeni oyoki, c'est bon papa, papa to travaille papa. Deuxième jour na ye rep, ba micro ebukana, donc panique jeune moyen na culture. Donc nako changer ba données, nayaki na style moko oyo ezala te, oyo lelo esala mpe. Se wana bagesak si balongwe, Chipo esi balongwe. Azali wana, bauti poto, baye louange atikali, ngai na yo remplace na yo kuta bango wana na bashaka masala wana na shaka bamoïse Chine oyo akoma lepa bakana. Donc naya na opanza carré wana na lumière mo boye. Donc parce que animation culturelle mpe ezali nango bien, ezalaki mpe bien, bato babina, mais ezalaki un peu local. Nga soki nani bastyle moko boye, comprendre. Donc mokolo orchestre eza oise ko ye moto azo. Donc seke animation pene ya bagesaki bando otya eyalai nango ndeti kaka, mais ntango yo ye ekomi mpena na lumière. Nayebi yo, premier album nabwaka mokoke bakobanga monganganga yo Eclipse olera nsima bakutika ye zotama zotama ezotwe osusu yo wana bukola eswa babini yo na santima babini yo na tembe donazi yoyoyo. Soka charme boye na liboso na culture ezalaka te. Premier album oyo nabeta, oyo mbala moko epesa trophée na Kora. Donc premier trophée culture ezwaka na Kora, na Kora. Donc album onga na bwaka. Donc et puis cri na nga, nzoto mama elengi, meilleure danse ya Afrique. Ouais, balobi émission yambaka tous les artistes sauf rien. Balobi émission sans polémique. Ye aza nde moto ya motu te, oyo nga moto ya boye, nga moto ya boye te. Bino nyonso boya ane vérité, mosala nde bakojuge na boulot na Chiparando deux fois te. Donc parole de clip solaire mososo Yesu Chiparando ebeti bango fimbu fimbu chicote. Kongo Zibula Meso TV ya la reine Omba, mopepe oyo bato bapemelaka. Bolingo vraiment soki ezalaki ata mbongo, me nasengi na la reine Omba apesanga ata alumenia. Mama yo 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 yo, otomatika bamama la reine Omba, mokonzi ya bamama la reine Omba. Chiparando denjusa elakisanga nzela, emeka saka merveille mila e mama wongo ya mama mama e mama la reine Omba. Balobi oza mopepe, bapekisaka moto apema te. Wumela mama wongo la reine Omba e la reine mama e.